Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye à débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey, oyo nde moto. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe. Kosuka. Esangani basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi Lumbe Lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira. Bokola suka bakutanaki na Lumbe Lumbe. Mpe mwete mwete. Yo, pona nini oyoka kate. Yo, ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na Lumbe Lumbe. Yo, awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda. Yo, mpe ya mikebisi. Kasi bana na Nzambe bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Bokola suka ekozala na Afrika. Bokola suka ekozala na Europa. Bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki conseil. Yo, bunda sikoyo. Mwete mwete. Bunda na moto. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Na mai. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Pena mopepe. Kangaba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Lumbe lumbe mama. Merci éternel. Mwete mwete. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci mon père. Sereba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci esprit tout seul puissant. Lumbe mama. Mwete mwete. Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Bokola suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo. Yo. Yo. Bokola suka ekozala na eglize.
lokola suka ekozala na église. Armée à justice. Ekozala na église. Esi ekiti. Yo. À mettre fin. Na makambo nyonso. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours Vengeance kanga de bango. l'Éternel. Vengeance kanga Les bango. jours de mon père. Aujourd'hui, Tuna bango. c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso. Tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala songo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. Okokimela Mokolo wapi? ezali ekozala Na est, ouest, to nord, Mokolo ezali to na sud. ekozala na Kasai. en Afrique baby. Yo. Kolo apambola bino loba amen. Amen. Eza na moto na ntongo ya lelo alamuki babandi yango na bitumba mwasi na mobali makofi na chambre azobima libanda chemise ya mobali epasuki mwasi elongi evimbi meyo bandi ntongo na mosali na nzambe apambola yo tika nkolo apambola yo tobetela ye maboko. Amen. Nazali na ya mingi te ya koyebisa yo mais ezali pe mingi po na koyebisa yo parce que pa ya nzambe même une seconde eza ya ebele pe makambo ya minene ekoki kolekela yo pe kosalemela yo. C'est pourquoi zalaka toujours na esengo na motema na yo ya kokende koyoka la belle voix, la voix de l'Esprit Saint. Ngongo eza ebele ezalaka na esengo ya kokende koyoka la belle voix, belle mélodie ya molimo mosantu. Ngongo oyo bato ebele bakutana nango echanga bango histoire epesa bango vie éternelle. Na vengeance tolobaka ya kolia ezanga me ya koloba poto bika mwa ezanga ezate. Na vengeance tolobaka soki okokisi te mission na yo sur la terre okendeli felo pour le grand créateur atina mutu na mabele na tina. Amen. Memba oyo baye ko compliqué ba vie ya bato lelo na se na moi musala nkolo atindaki bango yango wana te. Moto nyonso akosamba d'une manière d'une autre. Amen. Vengeance azana ba discipline na ye azali message ya troisième temps oyo ye kopesa bato makasi ya sika mayele ya sika bwanya ya sika baimoniseli ya sika lolenge ya sika ya kotambola pe ya komona makambo ezali message ya vengeance. So kuta na problème implorer, invoquer, belela le grand créateur, belela mokonzi ya vengeance akoyoka yo akokita akobundela yo parce que oyo ezali ngonga na ye. Phase ya l'an 2000 biso tokotaki na ngonga na ye, ngonga ya message ya vengeance. Amen. Ba message précédaki oyokaki balobi
bolinga mabele te, bolinga lola, bolinga le ciel. Bato bateyaki biso alobaki esengo na moto azokende lola, bateyaki biso bandeko bolanda ngai malamu, likambo na likambo eza na ntango na yango. Tokotaki bandako na Nzambe, bateyaki biso esengo na moto azokende lola, mawa na moto azotikala na mabele. Bateyaki biso ciel, esika kitoko, mabele esika ya mabe, n'est-ce pas? Bato bateyaki biso bango moko basombi ba mapango ya minene na mabele. Diama balingi kotika yango te. Soki bayoki diama eza kuna, mbango baza kuna. Bolanda ngai. O bayelaki biso évangile ya koyiba te. Parmi les 10 commandements ya Moïse, bayebisaki biso ne vole pas. Wana ba belge bato bayelaki biso évangile. Ba italien bayeli biso évangile. Ne vole pas, mais ba vrai voleur ya liboso bana bango. Faut to vendre to réfléchir. Est-ce que nalobi ke to ke yiba te, to vendre to kanisa. Qu'est-ce que l'évangile? Qu'est-ce que la parole de Dieu? Qu'est-ce que la religion? Pona nini ba religieux basalelaka te makambo bateyaka? Pona nini basalelaka te makambo balobaka? Bango baye bakaboli le spirituel et la politique. Epa na biso. Epa na bango baza mutu moko. Spiritualité ya Italie yango wana ezotambwisa bakonzi nyonso wana yero ya Amerike. Oyiba te, biso tolobi amen iyo papa tata sango mokonzi, biso tokoyiba te. Bango moko bayibi. Koboma te, biso tolobi iyo tokoboma te. Bango moko bazwi manduki bakreye bage po baboma bandeko na biso. Amen. Amen. Il faut comprendre que utilisaki la parole de Dieu na profit na bango, l'intérêt na bango lokola ba pharisien. Et loko balona kiwana ezumisisa na kati ya ba théologien, na kati ya ba philosophe, ekoti tina ba pa pasteur. Atako une nouvelle confession religieuse et bimi. Bandi koteya. Oyibate bosala boyete. Fin de compte, ba pasteur wana bakokoma miyibi. Bakokoma bescro. Bakosimba kisi. Bakopakola mafuta. Bakozonga na kazi ya liboso. Boyebi pona nini? Po bazwi semence ya bato wana. Amen. Amen. Na yeko vanda na bandi kosala betude ya ba religion. Koyoka religion na religion aza komi défendre. Koyebisa bato ke yenda aza na nzambe ya bien. Aleki mosusu. Wana guerre ya ba religion. La musulmane koloba biso toza na Mahomet na Allah. Aleki bino ba Kristo. Na religion na bino na christianisme. Christianisme alobi biso tozali na Jésus, na Dieu, toleki bino ba musulman. Bouddha pa ye kobima alobi biso toleki bino. Po biso koto na Bouddha tozaboy. Bato na bandeko église de noir pe batelemi, balobi biso toleki bino. Po nzambi mpongo tolene na koko na biso kimbang bango ba champion. Chaque religion a bandi ko défendre qui est. Amen. Amen. Alors, chaque religion bando bimisa comportement na ye. De vengeance ya yepsi bat boke bana religion. Religion za mayele mabe. Religion azali bizaleli.
ya ekolo moko ya race moko pona konyokola bato mosusu. Amen. Tobima na kati ya religion atravaillaka pona libumu na ye pona intérêt na ye. E bana nyonso oyo bakomi bakonzi lelo bauti na kati ya religion. Amen. Ne bino bouti na religion. Il paraît religion ate ya kabosan na makambo na nzambe. Koma bana bino boboti babotami ba assassin. Religion aboti ba assassin. Aboti be escroc, be expert na vol, be expert na tricherie. Pona ni eza bizaleli ya babelge, eza bizaleli ya Italie, eza esprit oyo bamemaki nde ba injecté na kati na bino. Eboti misisa ekomi difficile pour être transformé, changer vie ya bato. Mabe ekomi malamu, malamu ekomi mabe. Amen. Amen. Religion tei kolinga mwasi ya moto te. Asango mosusu babangaka nkolo te, basi ya bato basi na bango. To bango balinga mingi basi ya bato na batata pasteur. Bateyaki selon religion mwasi ya muninga mutu kosimba ye te. Okomono bali mwasi na yo légalement. Tata sango mokonzi ya pamboli, tata pasteur ya pamboli, oke mobem mwasi wana atiko koma mwasi ya tata mokonzi ya pambolaki libala. Wana ba evre ya wat ya religion. Amen. Amen. Mokokuta te na Kristo bango ba présenter liboso. Et Christ tango azotambola na bayekoli na ye azwi mwasi ya pete. Mokokuta yango te. Amen. Amen. Aza na respect na mwasi ya na ya mutu. Basi ebele na balabala tata sango mokonzi. Pasteur zwa bango ya mutu te. Amen. Amen. Je parle un peu sur les embuscades spirituelles. Je vous assure, landa Nzambe avec assurance. Nzambe a opéraka ba miracle. Et ba miracle na ye koleke la vie na yo. Dieu empêche ba oyo to bengi banguna na biso. Si le bon Dieu, Papa Olivier Bando bundela yo te, okomona tongo ya lelo te. Zonga tala vi na yo bando botami, tuna mama bando botami, ti yo komi lelo, okomona o risqué combien de fois. Belenga na yo to yebani te. C'est pourquoi kisi na yo ezala Nzambe mokili tata na biso, kisi na yo ezala l'Esprit Saint grand créateur. Makasi na yo ezala ye. Nazoyebisa bino que c'est Dieu là vivant. Azali amonaka bapasi nyonso bato bazosala nini basomo. Naza koyebisa bino ke soki mabele oyo biso toniati ezali ya bapolitisien basalaki balonga baboma biso batikala. Me soki bayaki ntango abotami kokuta mabele mokili moko akela yango na bozwi oyo eza na mboka oyo bakosala biso eloko te. Bakoreusir eloko te na baplan na bango ya monde ya ténèbres. Enkolo akoempêcher bango. Amen. Amen. Je parle sur les embuscades spirituelles. Le monde spirituel existe.
Il y a des armées dans le monde spirituel. Il y a des hommes dans le monde spirituel. Il y a des femmes. Il y a des armes dans le monde spirituel. C'est pourquoi Naïb Sakabino que les grands esprits créateurs et l'oconion oyo yé akela a sopela yango mystique naï. Amen. Amen. Et loko tout. C'est pourquoi vengeance a yeko yeb sabino bo. Et si ka oyo bate yaki biso que y a un seul nom qui sort. Vengeance a baki si likolo nango, c'est longtemps. Il y a plusieurs noms de Dieu qui sauvent. Il y a plusieurs noms de Dieu qui fait quoi? Qui sauvent. De comment quoi lobby? Pour nous amener à Yanolayo, il faut qu'il y ait au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Est-ce que zali solo pour nzamba ya nolayo il faut que na kombo wanati na suka te likambo ko ya nolayo ezali likambo ya alliance ya motema na yo na ye ndoki nganga kisi magicien tango asala ka miracle na église ya boko isabat au nom de Jésus-Christ de Nazareth ata lobi yango miracle yo moto na koi Jésus de Nazareth mutako isiye iloko ya simbi. Amen. Okokuta pete lo azali kosekwisa mutu. Alobika ka lève-toi sukiwa. L'esprit de Christ, du Saint-Esprit, zakati na ye. Azana besoin te akende ti sukiwa. Est-ce que soki mutu azo benga yo po yondima? Il faut akende Mama Virginie Loka ou Sadek. Mama Tete Nsedi Maninga. Ezalaka bongo. Okobenga kaka John asali nini? Est-ce que vous comprenez? Amen. Alors, si Dieu est la parole c'est un nom, la parole est un esprit, et la parole a ses armées. C'est-à-dire, au nom de la parole, et qu'on peut saluer victoire. Parce que Dieu est la parole. Amen. Amen. Si Dieu est la guérison est un nom de Dieu, la guérison est un esprit, et la guérison, c'est toute une armée. Yankolo. Parce que guérison, ayaka bundisi maladie. Soda bundisa ka monguna. Maladie microbe, aza monguna ou azali kotel melai. Guérison, c'est un esprit fort. Oyo ayaka telmeli maladie, pour yoza la guérir. Amen. Amen. Si Dieu est la solution est un nom, la solution est un esprit, et la solution c'est toute une armée. Est-ce que vous comprenez? Pourquoi Zali armée? Batoboni bakoza solution lelo na nguya nzambe. Combien de personnes? Na Luanda, mutu bato nzambe akopesa solution bazali. Na Angola, kuna na Luanda bazali. Na Ethiopie bazali. Na Sénégal, na Guinée Conakry, na Guinée Bissau, na Congo. Combien de gens bakozwa kimia na mokolo ya lelo na nguya molimo mosan. Donc la paix c'est un nom, c'est un esprit et c'est toute une armée. Amen. Amen. Alors, si Dieu est la paix, donc la paix azali esprit yanan yanzambe. La protection, c'est un nom. Un esprit, toute une armée. Yango, ce qui est lingi kocha, likambo na likambo, faut kocha likambo na likambo, sika na yango, pour avoir rapidement solution.
Osali bassin ya mai ya régie des eaux pour botinda mai na cité. Amen. Bokotinda mai na banzeta maboka to na batiyo. Pour mai comme ils ont 5 interventions ya tiyo. Pour moutouaza la guéri, il faut esprit à guérison d'intervenir. Pour moutouaza kimia, il faut esprit à paix et intervenir. Pour moutouaza la sécurité, sécuriser, il faut esprit à protection et intervenir. Amen. C'est-à-dire que c'est pourquoi nous disons un seul Dieu a plusieurs manifestations. Neokokuta, le prophète Christ, aye awakuta na ndumba, ndumba biki. Alongo wanakuta na mukufi. Est-ce que mukufi azana besoin ya kotika kindumba? Mukufi azana besoin nini? Ya kosekwa. Esprit nini? Oyo yekosala na kati ya mukufi. Esprit ya résurrection. Amen. Esprit ya résurrection. Ndeko sala na kati ya mokufi. Faut ba déclencher esprit ya résurrection. Denge bomonaka laboranté atal na microscope. Amoni ba mib. Yo ko pesa ye malaria kabe soki tabe soki ni kisa malaria. Le monde spirituel est ça. Nous, à notre tour, même l'évangile, il y a des ordres, il y a des troubles, le trouble spirituel, est compliqué, la situation. Amen. Et ça, n'a pas quitté ma bende, n'a pas quitté ma baya. Kiti nini yozo luka. Bokene na zigida bosomela nga bakiti ya mabende. Bino bokomi zigida boji ya mabaya boyi. Mutu wana bosepela na bino. Na monde spirituel ezali gouvernement mobimba, organisation mobimba. Et ba ange na ba ange bazana misala na bango. Chaque ange, groupe des anges na misala na bango. Ezana bangelou izine oyo rôle nango ezali kaka soki basali esquelette ya mutu bapesi ye souffle balatisi ye likabo ya mission akoya kokokisa ale batindi na salle ya peinture bangelou kuna bolatisa ye kaka mukuba peinture oyo ya kobima nango na mokili kuna ba décider déjà selon place o bamoni problème ekozala. Balobi te yazo kende Congo makambo eza kuna ya makasi. Nan esprit ya prophète ya papa sa. Bolati déjà bo pese livre à vengeance oui. Allez, bo taille déjà non taille ça va. Munene na ye déjà tosi to calculer. Bolati esprit ya kobanga te oui nyonso tosi to pesi. Allez azo ke mboka nini mboka Congo bazala ka couleur nini chocolat. Bocha ye peinture à chocolat. Bazu peinture à chocolat. Soa. Allez. Banjelu nini ba okende kotika ye na bitumba wana baponi les esprits ba ko accompagner na Congo wo tango bakoya kotika nga na libumu ya mama Marie Vianney banjelu mososo bayaki ko accompagner ba kozonga bakeko yebisa bango tokomi totiki ye na banjelu mososo ya sécurité. Amen. L'homme de Dieu abotami pe boye bitumba pe zoya tango abandi musala atala boy ba lion atala boy banzoy atala boy ba crocodile atala boy ba dinosaure atala boy banzete atala boy après atuni pona ni ba lion pona ni batumo ki baluba ke ba serpent ba lion ya satan pona ni ba crocodile le bio ya ngai muto akela biloko wana ngai bando ke bayaka kokota menkolo biloko bikela moizana ngai wana arme na pesio kende yebsa mokili boy bisoto ye to banga moto mokili. Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, quel que soit le lendo mutako komanango, liboso ya nzambe ya kofuka. Liboso ya nzambe ya kosala ni akokweya. Il n'y a pas un grand champion na mokili. Na bato yo bakelami na mutu. Abima champion alekana nzambe azate. Oyoki ngai azate. Ezate na mokonzi moko na mokili aleka nzambe ke ngai azalite. La puissance de Dieu ekweyisaka bokonzi nyonso ya lolendo. Bokonzi nyonso ya lolendo suka nango ezalaka shit libre. Pe makolo fo ebukana. Oyoki ngai. Les embuscades spirituelles. Hérode akutana na embuscade spirituelle. Bato nyonso basanganaka pona kobundisa bana na nzambe bakutanaka na bambiscade spirituelle. Barme nyonso esanganaka pona kotrouble mboka oyo bato bandimela nzambe. Barme wana ekutanaka na armée spirituelle, na bambiscade spirituelle. Amen. Amen. Je veux te dire que zala nesengo ya kozala na ngambo ya nzambe. Nkolo a empêché tes adversaires. Amen. Et il les empêche déjà. Amen. Oyoki ngai. Les embuscades spirituelles. C'est-à-dire esika nyonso oyo erenie na misala mulili. Mutu nyonso a renie na misala ya mosoto, nga champion, nga na mbongo, nga na za manduki, nga na za na bokonzi. Ata bino bobosa ni moto wana, nkolo akobosa na ye te. Nkolo akolanda ye, nkolo akobeta ye. Nkolo apanzaka lisanga ya bato mabe. Atumbaka yango moto. Bandako abike kozikaka moto. Biso tomona na bamboka. Mutu azalaki ndoki. Mutu azalaki mutu na bakisi. Abomi bato anyokoli bato. Binano boyeba mutu wana ndoki. Mukolo azokufa poli. Ndoki wana akufi. Boyeba sabino asali nini? Apoli. Akufi bake bakange munoko boy kokanga. Bamisusu bazalaka akufi boyi. Même po boke kunda ye nkolo aboyi. Mbula makasi. Boke kunde na se mbula. Nkolo asepeli na yete na makambo na ye. Amen. Amen. Les embuscades spirituelles. C'est-à-dire que tous ceux qui vous maltraitent, baza ko maltraiter mboka o nkolo azali ya kitipe akitaka basali na ye, ces gens n'avanceront jamais. Bozwi nyonso bakozwa, bakoamase, bozwi wana ba formi, bakolia yango. Tuna bandeko na ngai ya ntangwa Mobutu. Tuna bana ya bandeko yo batata na bango ba movansier minene. Izana ba oyo lelo bazako se retrouver te. Mbongo ebele oyo batata na bango bazwaki eke wapi. Mapango batikela bango ebota ba conflit du 1er au 30 pona nini mapango ya bandako ya peuple. Mbongo ya bato nyonso batata na bango bakomisaki yango kaka ya bango. Il y en a ceux qui souffrent. Izana ba oyo batika bozwi wana tika na lana nzela ya nani ya nzambe. Ba oyo pe lelo bakoti na même chemin qui pense que bozwi oyo batata na biso bazwi eza kitoko. Biso tongindi lokuta bangindi te. Moma moko ekoya ekozalela bango problème likolo ya problème mbongo eza kosila ezo disparaître. Bana wana bako souffrir. Ndenge bana ya bamisusu bazo sala nini? Bazo nyokwama. Bamisusu bakozwa ba maladie. Oyo komema bango na bopito ya mbongo ebele ti mbongo esali nini? Esili. Dieu frappe. Tambola na mokili na ye malende. Tambola na mokili na ye na bokebi.
zo eloko ya bato nyonso kabola na bato zwa ya yo zwa ya bato pesa bango oyo bapesi yo pesa bato pesa Molimo Santo alobi na yo sala likambo sala mekobima nzambe ya bato te. Amen. Ato okomi otomwa mindenge nini boya na yo kokoma nzambe ya bato. Ke ngai bokoloba lisusu na ngai iloko te. Soki bomeki na koboma boma bino boya yango. Po yo pe olingo linga te nzambe akoboma yo. Oyoki ngai ba oyo nyonso ba bomi peuple congolais nkola koboma bango. Kola kotika bango te. Ata balongwe Congo bazwi ba avion bazwi bozwi bato kovana bamboka mosusu nkola kolanda bango. Akobeta bango. Pour verser oyo ya le salaire du péché c'est la mort et ça accomplit. Amen. Amen. Les embuscades spirituelles. De boza koyoka sango. Goliath elombe pomba abosani ke akelama epa ya mokeli abandi ko finga nzambe akutani na embuscade spirituelle. Amen. Amen. Herode abandi ko finga nzambe obundisa bawende Dieu okata bango balama zokende kobundisa libota o nzambe asimbi pona niki ndoki yango elongolaka bango mayele pona ni bakisi yango elongolaka bango mayele ya koyeba lisusu teke nzambe aza wana ya koyeba lisusu teke te kuna nzambe moto azoloba te boti na ngai te nake ebunda na nzambe pona nini mayele esilaka bango. Amen. Les embuscades spirituelles. Tika banguna na yo bakuta na bambuscade spirituelle. Banguna Congo bakuta na bambuscade spirituelle. Tala mutu ata akomi ndenge nini atambolaka na ye na donc l'espace ya nkolo. Soki nkolo alobi azwa mutu papa olivia kozwa ye na pete nkolo akotelemisa avion likolo atelemisa yango eboyi kokenda atelemisa yango wana pilote a appliqué machine à une nyonso rien ne marche. Nkolo akozwa avion likolo asibi abambi yango na se pa bino nyonso na kati bokofi nzambe obosomo bato basalaka lolendo apamba liboso na ye o bato bazo prier po baza na pasi te pasi ni. Amen. Amen. Na pesa un exemple bato politique baza na mbongo oui ou non? Oui. Mais tosali na bango nyonso 5 ans bango na mbongo na bango balia biso pena kozanga mbongo na biso nkola bateli biso te bo banani baza makasi po bango so mbongo ezate ba okufa biso na beta de vie to mener bango basali 5 ans biso pe tosali 5 ans mbongo nyo bachana ba poche bako banga teke nzamba batela biso bana bango ba vivre l'aide ya bambongo ba osaka na bambongo ya biso bana bazo vivre na mai ya komela. Mais 5 ans et bêti biso nyonso komi. Dieu nous protège. Est-ce que vous comprenez? Dieu nous protège. Tozo koma te babola que par la volonté de Dieu. Te. Tozo koma babola na volonté ya bato, ya ba individu politique. Parce que le plan de Dieu c'est quoi? Na créé Congo. Na chebozu na Congo. Mwana nyonso akobotama na Congo boziwani za yaye a créer ba responsable spirituel politique scientifique bato ya molimo baza ko éclairer bino po bo avancer spirituellement ko révéler bino bato ya politique bo gérer bozwi na faveur ya moto nyonso bino bato ya science na pesi bino mayele ya ko transformer ka biloko po bozalaka po bo vivre na yango alors bino nyonso bokumisaka nani ngai asala ngo bongo. Ezate bata politique baza makasi to baleki bazu bozite eza gérance bapesa ki bango pour tout le monde lo lendo ya mutu aboyi na nzambe après abandi ko boma peuple na ipona boziwana tiango na poche fin de compte loko les responsabilité bapesa ki yo les grands responsables ako passer yo ne sambiselo abengi yo vandi ndreke mbuta vanda bozu ya Kinshasa uche wapi siko bato bazana Kinshasa pona yo po bakende kolia wapi pona nini otaki mbongo na poche
Pour nani okitsa iba priya biloko te pour que kinoa nyonso na kinoa a se retrouver lokola yo. C'est comme ça que Dieu va juger les gens. Gola obanga motote. Amen. Asala ngobongo. C'est par là bokoya kolobake, cette autorité vient de Dieu. Quand natango oyo bokonzi bino eza ko travailler na conscience. Ya koyeba ke république elingi loba ya biso nyonso. Natango akala bozwi ezalaki ya ba roi. Na ba proche ya ba roi. Monarchie oyo roi koloba yango wana. Bino bokufa nzala nyonso ya ye na ndako na ye. Bato ba mboka mosoba lebite. Biso nyonso batu. Bozu ya mboka nyonso ya biso. Donc ndenge toza wana Congo mobola akozala te. Selon le plan de qui? De Dieu. Mobola akozala te. Et vous avez trouvé des faux leaders oyo kutu mutu awuti na mboka ya mosika aye na mboka na yo aller bien, à vivre bien, ba bien libanais, indien, atongi hôpital na konti a vandi, il se retrouve mais yon kolombo kozo se retrouve. Amen. Alors, bah, homme de Dieu ya mboka wana, il faut ba implorer ba mbiscade spirituelle. Bo vandika boy ale, hôpital ya ba chinois, hôpital ya ba Inde, et bandi ko zika nini moto. Est-ce que vous comprenez? Brrr, puis première réunion moto. Brrr, ti wapi, ti nasi. Est-ce que vous comprenez? Alors, okomona bato baye na mokili bakuta na ba leader ya mabe banyongi bango, bakuta lisu na ba leader spirituel ya mabe o babando calmer bango. Donc ba onyokola bino vous souffrez, après bato politique babandi ko sala nini? Ba calmer bino. Or pour mutu abima na bowumbu, il faut appliquer force, à se révolter. Comment na famille nanga bato bakufa kaboyi. Nga chef ya famille na yebi nanga likambote ne bato ba okufela. Comment bato bakufa ka boyi. Abengi si famille. Oyo azana kisi na ye turo yenda kukufa. Bakoko babo maye. Zamba bakoko basala nini? Babo maye. Ngana zana kisi te. Oyo azo sala maka ache maloba na gekomba babenga mizwa. Asaki duki abangi. Comme on a lobby, température ekiti, nombre à décès, ça les mines ekiti. Mais ce qui kaka bokomi, matangeye, c'est la volonté de Dieu. Matangeye, c'est la volonté de Dieu. Si bogosil, bogosil na maté ya mokano na nzam. Moi on a 12 ans koufi, c'est la volonté de Dieu. Moi on a 30 ans koufi, c'est la volonté de qui? De Dieu. Basi bagaz ba betimino, ba masas ba betimino bokufi. Pasteur aya lobi, toute autorité vient de qui? De Dieu. Donc, azon di misabino ke, bakonzi wana babomi bino, nzambe motatindi bango basala ni baboma bino. Quel poison. Quel message poison. Oyoka na église bandimi, balobi amen. Jamais. Les leaders sont les défenseurs, ya peuple naïe. L'autorité qui vient de Dieu est l'autorité qui défend, qui sauve le peuple naïe. Est-ce que vous comprenez? Même ceux qui m'ont pagano moko, abimi na diaspora, à se révolter. Comment les bota nanga bakokufa kabo? Comment mboka nanga bakokufa kabo? Il négocie d'une manière d'une autre. Abandi bitum pour défendre mboka naïe. Mo pagano wana rôle à jouer nde comme une colo. Oyoki, même aza mo pagano. Ayamba Yesu mo Kristo mo konzi mo bixité. Esprit est là qui a défendre bino mo pagano wana abandi ko remplir mission ya nani ya nzambe. Yako bimi sabat kat na pass, kat na minyoko, kat na bo. Amen. Bokonzi na bino ekoki lisusu komema bino na bowumbu te. Soki bokonzi na bino memi bino na bowumbu, alors bokonzi wana eza ya nzambe te, eza nani? Satana. Mutu akosa bino te na mate ya lokuta, ezali Satan. Amen. Soki papa boti bino azoteka bino na bandoki,
azote kabino na bandeko na ye bandoki alinga kabino te azana mbongo mazolinga kotangisa bino te poka aboti bino nde notre père papa Olivier poka papa aboti biso nde tobenge notre père ba devoir oyo ezali motu ya ko botikala na vie à remplir yango te beaucoup bisaka ke notre père. Est-ce que vous comprenez ngai? Papa azali oyo na boti nazo bokola na otika bana na nga na vie nazo laksa bango nzela ya nzambe na laksa bango mboka na bino ndeni babundelaka yango na tiki bango na vie na bundi na sombeli bango lopango nazwaki mwa mbongo na tie bango na kelasi batangi bakomi bato awa nazokende bano bakokunda nga nesen mais yo ozwi bakisi okangi vi ya bana mbongo ezate mukolo okufi bapapa leki bazoyake bocha mbongo tokunda tata na bino ye ndeko na bino atiki biso na vi nini apesi biso asimbaki bakisi barelation ya kitoka zwaki abranchaki ata mwana moko te mbongo tokunda ye tokozwa yango wa aleboka esala cotisation bosenga mbongo na balabala. Est-ce que vous comprenez ngai? Amen. C'est comme ça bakonzi, c'est comme ça bokonzi, c'est comme ça bosambe. Les embuscades spirituelles. Bokomona mama mosusu, bana mosusu, mama boti bango, mama tiko sundola mwana wana, mama kena ye kosala kinduma na ye na mbetenge kuna, tata tiko nyokwama, tata zui mwasi mosusu, mwasi wa nyokwami kobokola, mwana, alilobi mwana wana abali, mama mbetenge auti ki plaza bando sala kinduma ye kobima, bando beta tolo mwana na ngai abandi kofinga mwasi oyo abokoli mwana. Soki mama wana pupoli bilamba makambo yozala malamu tie loko na place nango. Amen. Bokonzi ebomaka peuple fait voir luka boma bokonzi wana. Boyoka makambo na église boyoka ngo parce que yo mokonzi nanga oluko bomanga po nanda kobetela ka maboko po tamboleka biso bato betaka maboko mukolo a vote nanda ko voter bino kola meeting banani bakoya po zo bomangai bon nazana besoin vite yo banga yo kimakaliwa et comment zo lingo pesa ngaliwa na pete. Alors le peuple est conscient, il faut se préparer. Alors bokonzi balingo baboma biso bango batika la te biso plutôt se préparer to bunda na bango bitum na kufa na conscience nyonso ke na kufa ki na champ de bataille. Est-ce que vous me comprenez? Iri oyebi iri akeko bundela mboka na ye mokonzi na ye David atikali kozwa mwasi na ye acheyeze abengi iri yepsi ba généraux boyepsa iri aya na zana besoin na ye iri azongi alobi kende ko bana na mwasi na yo iri alobi baninga na ngai bazobundela mboka ya nzambe tozana guerre tozana problème ngana kende ko bana na mwasi na boyi mais David mokonzi na ye soki bato bakonja soda Congo c'est kozala à vos ordres mokonzi wana aboyi parce que bango na mboka na bango babandaka nanu kobanga nkolo donc soki yo mokonzi opesi bango mibeko eza na nzela te bakoboyi po bango bazobanga etumbu ya mokeli lebitete chef majesté respect na yo me nakosala eloko wana te yanga baninga kuna bazwa masasi ngana ya biyengi na boyi soki biyengi na boyi. Amen. David a moni kazana mbeba ya masumu asali. David a komi mabe lati akomo luka ba méthode. Botala mabe. Mukonjozo sala mabe. Bazo peso conseil kotika mabe me molimo mabe zo lata yoka ka po continuer ka kosala ni mabe. Nkolo aloba soki mutu aboya lingi mabe nkolo ko bwakela ye molimo egarma e pousser ye kana mabe. Amen. Ti akende ko beta ye. Embuscade spirituelle. Bokomona yango ndenge kokota na bandako
na ba bureau ya ba konzi ya lolene ya bapo na ba ndoki ya famille bazokuta na embuscade spirituelle. Embuscade spirituelle ils a créé na lola na nkolo ya moto ye moko. Celui qui engage ba militaire na ye allez-y empêcher mutu wana pour empêcher Jézabel wana pour empêcher Pharaon wana. Embuscade spirituelle. Amen. Amen. C'est comme ça que les choses se passent. Bon monde makambo etambola. Nkolo akotika te banguna ba régner du jour au jour. Jamais. Oyoki ngai? Jamais. Banguna ya Congo bazali na position ya faiblesse. Makasi na bango esili. Amen. Oyoki ngai? Amen. Zala fort, zala makasi. Mboka oyo kobonganango ezali sur et certain. Amen. Zamboka ya nkolo ya ba Belgique. Nikolo koya makambo ekobongwana. Amen. Nikolo koya bitumba tokobunda. Makambo ekosala nini ekobongwana. Nikolo koya ekozala mikolo ya inondation. Mikolo ya moto ezali koya. Nzamba zali nzamba abundaka bitumba. Nzamba abundelaka peuple na ye. Nzamba akotelaka bana na ye. Nzamba aza awelelaka santé ya mwana na ye na batamoki. Baye bazo santé no ba enterrer ya aweleli ya botoli. Mose ya kufi baye bazo nzoto na ye. Nkolo aboyi. Le monde spirituel aboyi. Kangamba na le bon Dieu. Akotika yote. Ozola nangai. Empêcha Balaam. Balaam azoke nesengo. O anginda na simbongo. Nazo prouver bana Israël. Akomate. Makambo ya mona était spirituel. Le monde spirituel existe. Bako kana yo. Que Maman Virginie wana lobi tozo bomaye. Na 12h. Na 5h du matin kola bimeliba. Le mobile atembe akite. Totala ye ndoki atembe. Salani kende moto etelmel bango ezopela. Ezo sala boy. Bo lekato boya ko bunda. Bako yate. Amen. Oyoki? Amen. Bandoki babanga kaliwa. Banganga kisi babanga kanim liwa na yepsi bino lelo ndoki aza makasi te. Ndoki nanganga kisi azalaka makasi likola moto ya pesi kisi. Oyoki ngai? Amen. Même politicien makasi na ye eza likolo ya moto na nzambo ya korompa. Apesa oba mbongo na ye okokoma ko défendre ye. Mate ya no ekomi ye na nyongo note na obango na likamni. Amen. Na te ya yo bika. Ngana gomona banga ka yo komi nzambe na nga gouverneur koma nzambe ya moto na nzambe. Même président de la République non. Non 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 non. Ata kuto pesa ngambong. Na te ya yo lusubo solo te. Po pesa ngambong. Po tine ba soda ba sécuriser ngai. Ozali suna besoin ya bosembo na bosolo te. Okota lola te. Amen. Amen. Jamais. Les embuscades spirituelles. Bakana kanzambe te, babundaka pe na nzambe te. Soki ondimeli okomi ya ye, okomi parti ya corps na ye. Moto nyonso azobundisa yo, aoluka bitumba na nani. Aloba na verset moko keba kosimba ba oyangai. Eza lokolo zochanga mosape wapi na lisi. Koma ya ye. Dimela ye, yamba ye. Koma ya nani? Ya ye. De komo kwa benga lebi papa ngai na libota na ngai to koma na biso bana ya wapi? Ya vengeance. Félicitations. Protection ya vengeance et battre la Bible. Amen. Vous allez assurer la protection ya wapi? Ya vengeance. Que le monde spirituel ya vengeance. Et venger bino. Dans la vengeance, c'est un message qui toque. Qui ça na bambeli e bundaka. Yo lali pongi banguna ba yepa bambeli e bimi. Bambeli e salini e bimi bando sala palen palen palen. Et zolo ba venir. Boya na zo de la bine beti na mabele pan. Et telemi e bimi se mot. De kwa na tabaka na kaya goya. Apo livia goyati.
donc yazana pouvoir na moto yo abanga kaye nganga kisi yazana pouvoir na moto abanga kaye na moto ya pesa bakisi yo zo kisi na yete yo ko bangi wapi akosalo eloko te yo na ye bozana contrat moko te. Tu me comprends? Amen. Ko banga ndokite akobundisa na ye yo me akosalo eloko te ko banga ye te oyoki. Amen. Kobanga ye te. Bato bakufaka na tango oyo mutu akotele mazangi. Na tango za na ignorance. Saoul, un roi ignorant, faible, alinga bikeko. Banzela molili, Goliath ya beta kai. Yena bato makasi na manduki akokaka te. Le jour mwana na nzamba solo atelemi mokolo wana bitumba na bango esalaki ekatana. Bitumba ekatani les mêmes jours. Donc kobika bato evandi teke na ba docteur de la loi, kobika bato evandi teke na ba université, kobika bato evandi na moponami ya nani ya nzambe si. Mutakosa na ba université maza motema mabe. C'est pourquoi Nazeb Sabino que besoin mingi na monde ya circuit ya ba leader bandoki. Besoin mingi bandoki. Besoin mingi baso ye akota na ba monde ya tener ya koma nani ndoki. PDG oyo akomi oyo bozo sila po bango grand poema makila bat. Grand poema makila ya bat. Grand poema makila ya nani ya bat. C'est quoi wana libota boko sila. Mais bozo komisa ke tozi ya biso sama. Bosepela, ce qui bozui, il sert un frère dans le Seigneur véritable. Wana bobetanin, ma bosepela, oh yabiso yaya, ayebi nzambe. Alors, ata mati bagrad, akomataka bagrad na kosambela. Tizana bato na mokili nzambe moto atombola kabango. Azo simba pe mbongo ya malunga, na elevation ya nani? Ya nzambe. Les appels à l'élévation, il y a Mokili. Il y a Satan organisé par les hommes. L'élévation, wana et soukaka, mabe. Que bana élévation, il y a négociation. Mutu moko azawana, nkola poniye, yo ke o négocier, na remplacer ye kaka zoambong, na remplacer ye kaka keba. C'est qu'un homme aura semé, il est moissonné. Isaïe a lobby. Qui tue par l'épée, mourra aussi par l'épée. Nkolo apamola. Amen. Fukama na sali solo samu moko ya malamu. Nalingi na umela seko, nase ya makolo na yo nkolo. Eloko moko te papa ekabolanga inayo nazali lokola ebwelo yo etoni na posa na mai nani akopesa ngai mai ngana mela na zuwa kimia motema pe bolingo na ngai nkolo etoni na posa na yo nkolo na posa ni na kiti ya ngolo na yo oyo nde pole na ngai papa yozali nyonso po na ngai yozali nyonso po na ngai na motema na nga tonda desengo motema nanga batela kimia yozali nyonso po na ngai yozali nyonso po na ngai elombe yozali nyonso po na ngai yozali nyonso po na ngai amotema nanga tonda desengo motema nanga batela kimia yozali nyonso po na ngai yozali nyonso po na ngai nazali lokola ebwelo yo etoni na posa na mai
akopesa ngai maye ngai namela nasuwa kimia nazali lokola ebwelo yo etondi na posa na mai papa nani akopesa ngai maye ngai namela nasuwa kimia nalingi na umela seko nase ya makolo na yo nkolu eloko moko te papa ekabola ngai na yo nalingi na umela seko nase ya makolo na yo nkolu eloko moko te papa ekabola ngai na yo ngai nazali lokola pate oyo etondi na posa na mai nani akopesa shari mai ngai namela nazuwa kimia nazali lokola etike oyo etondi na posa na mai nani akopesa shari mai ngai namela nazuwa kimia nazali lokola mobola oyo etondi na posa na mai nani akopesa ngai maye ngai namela nazuwa kimia ngolo na ngai yozali nyonso mpo na ngai yozali nyonso mpo na ngai amotema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia yozali nyonso mpo na ngai yozali nyonso mpo na ngai papa nanga yozali nyonso mpo na ngai yozali nyonso mpo na ngai amotema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia yozali nyonso mpo na ngai ayo ndelonga nanga yozali nyonso mpo papa obika mwana ngai yozali nyonso mpo na ngai yo ndesengo nanga yozali nyonso mpo na ngai oyo lesekwa nanga yozali nyonso mpo na elombe yo makasi nanga yozali nyonso mpo na ngai oyo bomoi nanga yozali nyonso mpo na ngai yaka yokangola bana nanga yozali nyonso mpo na ngai yakosunga kanga yozali nyonso mpo na papa longolanga na kati ya pasi yozali nyonso mpo na papa longolanga na kati ya minyoko yozali nyonso mpo na papa longolanga na kati ya molili yozali nyonso mpo na papa kangolaka mboka nanga yozali nyonso mpo na yaka yobundelanga mwana na yo yozali nyonso mpo na yaka yokanisela bana na yo yozali nyonso mpo na ngai kolo na ngai yozali nyonso mpo na ngai yozali nyonso mpo na ngai motema nanga tonga nesengo motema nanga batela kimia yozali nyonso mpo na ngai yaka yobikisanga yozali nyonso mpo na ngai ngai mwana na yo yozali nyonso mpo na ngai yakolongisanga yozali nyonso mpo na yaka yopangusa pinjoli na ngai yozali nyonso mpo na yaka yolongolanga na kati ya pasi yozali nyonso mpo na tala mboka na ngai eza kokopa yozali nyonso mpo na itisa moto na yo nga nalonga yozali nyonso mpo na papa yakobundela yozali nyonso mpo na papa yaka yolongisanga yozali nyonso mpo na papa yakokanisanga yozali nyonso mpo na papa yakobundelanga yozali nyonso mpo na ngai loba nkolo na ngai
tata na ngai eza ya solo oza nyonso mpo na ngai eza ya solo oza bozwi na ngai pambolama na bomoi na ngai umisama na bomoi na ngai etolama na libota na ngai zala mokonzi na mboka na ngai emonisama na bomoi na ngai onyokolaka ngai te okela ngai mobola te ezali bato na mokili bato mabe ya mokili baza konyokola ngai balingi liwa na ngai baza koboma mboka na ngai naye epai na yo nkolo ya mboka na ngai nkolo bomoi na ngai nkolo libota na ngai loba liloba moko ngai na bika sante na ngai ebika loba liloba moko bana na ngai babika bamona bayoka baloba babonga bakangolama loba liloba moko loba liloba moko elakeli mabe ekweya ekakatano ekweya mowumbu esila matoi na ngai etondi na posa ya koyoka mongongo na yo mpo nazwa kimia mpo na bonga kolo na bomoi molimo mosantu loba liloba moko nandimi na bomoi na ngai ozala tata na ngai ozala mokonzi na ngai natikeli yo nyonso ya ngai bana na ngai otambwisa ngai osalela ngai naboyi oyo nyonso bayempozaki na bomoi na ngai na bana na ngai lokola malheur naboyi yango naboyi oyo nyonso bayempozaki na mboka na ngai ya molili naboyi yango badomination ya monde ya ténèbre naboyi yango si oyo ya pasi oyo euti epai na yo te naboyi yango na bomoi na ngai na libota na ngai na mboka na ngai nkolo na nguya nyonso nkolo na bikamwa omimonisama odalisa mokili oza na baoyo ya yo oza na baoyo ya yo nga naza ya yo omimonisama na mokili oyo toza na basolution mibale naponi basolution na yo naponi pole na yo naponi loboko na yo naponi protection na yo naponi ngambo na yo nazala bana na nga bazala libota na nga ezala oyo eza mokano na yo zambe na nguya nyonso okreya mbiskade na ka ya banguna okreya mbiskade liboso ya banguna okreya mbiskade na nzela ya banguna bakutana na yo nguya na yo eyampeshe bango moto na yo elongi na yo loboko na yo eyampeshe bango mabele na yo moi na yo bavolka na yo bafleve na yo baoseya na yo maloba na yo eyampeshe bango ebouleverse bango eyampeshe bango au nom de la foi au nom de la parole oyo nyonso na mboka na ngai atie likia na bikeko na ye na bakisi na ye na banduki na ye na molili na ye azala confondi oyo nyonso azali kosala continuité ya misala ya satani ya misala ya kindoki na libota na ngai na quartier na ngai na mboka na ngai azala confondi embuscade ekotela
la ye. Azala confondi. Azala confondi. Azala confondi. Oyo nyonso. Azako telema. En tant que Monguna Nangai. Monguna ya vengeance. Monguna libota Nangai. Monguna ya mboka Nangai. Azala confondi. Armée ya mbiskat. Ekote la ye. Et paralysé ye. Et neutralisé ye. Banguna ya Congo. Bazala na Europe. Bazala na Amérique. Bazala na Asie. Bazala na Océanie. Bazala na Afrique. Bazala na kati ya mboka. Ambiskat. Ekeleme la bango. Ekote la bango. Et empêcher bango. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Esprit na armée ya délivrance. Visitez ngai. Esprit na armée ya ma solution. Ya esprit grand créateur. Côté langa. Esprit na armée ya polé. Esprit na armée ya protection. Ya victoire. Ya bénédiction. Ya élévation. Côté langa. Côté langa. Côté la libota langa. Côté la mboka langa. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Ma armée nyons. Ma armée nyons. Ya esprit grand créateur. Ma armée ya moto. Ya mai. Ya mopepe. Otelema. Bokita. Obundela Congo. Olongisa Congo. Otalisa mokili. Congo eza ya nzambe. Congo eza ya ngai. Congo ya ba prophète. Congo mboka ba santo. Au nom de la foi. Eke konyoso. Euti libanda. Ekoti na mboka oyo. Ekoti na mboka oyo. Po ezo akaloku. Ezo akadoration. Eke koana. Ezika. Ezala na église. Ezala wapi. Ezika. Biloko nyonso. Oyo bakunda. Na ba rond-point. Na ba boulevard. Pona ko dominer. Pona ko amvute. Biloko wana. Na misimi wana. Bazika. Ikeko wana. Ezika. Ba laboratoire wana. Ezika. Au nom de la foi. Entre Ngai. Na Banguna. Entre Congo. Na Banguna. Entre Libota na Ngai. Na Banguna. Entre Bana Vengeance. Na Banguna. Armée ya bafile. Ya bambe na bomo. Ekota na kati. Na frontière. Ekota na kati. Demo nyonso. Akoluka katisa. Akandama. Na bafile. Ya molimo. Na bafile. Ya moto. Akoka kolekate. Au nom de la parole. Au nom de la foi. Au nom de la grâce. Akoka kolekate. Au nom de l'épée. Au nom de l'esprit. Présence na yo. Notre Père. Ezingangai. Présence na yo. Notre grand créateur. Ezalananga. Nazotambola na yo. Nakotambola na yo. Ezala na butu. Ezala na moyo. Oyo bongisi. Oyo kani. Yango esalema. Mabongisi ya baini. Échoué. Échoué. Lobana bimi. Na kati ya bazamba. Ya monde ya tonnerre. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Lobana bimi. Na se ya mai. Lobana bimi. Na ba mariage ya butu. Na ba mariage ya tonnerre. Lobana bimi. Na se ya mapele. Na ba boloko. Ya se ya mapele. Ya kindoki. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Lobana bimi. Na kati ya banzungu. Ya kindoki. Ya ina bana na ngai. Lobato bimi. Na kati ya banzungu. Ya kindoki. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Lobana bimi. Na boumbu. Ya kindoki. Ya makisi. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Ya ina bimi. Kobanda lelo. Nazana papa ya ndokite. Nazana mama ya ndokite. Nazana tata mwasi ya ndokite. Nazana papa leki ya ndokite. Nazana cousin. Nazana camarade ya ndokite. Nazana mwasi yo mobali ya ndokite. Nazana mwana ya ndokite. Misala nyonso ya kindoki. Na zone na ngai esika moto. Na zone na ngai ekorenyete.
oyo nyonso akoya na kisi na kindoki pene na ngai kisi na ye kindoki na ye etali ye esika moto oyo akokota na ndako na ngai na kisi na kindoki moto etumba misala na ye na bana na ngai yoki akorenie te na biloko na ngai bakorenie te na mboka na ngai na boyi bakorenie te au nom de la foi au nom de l'épée au nom de l'esprit bakorenie te loba reni na bango esili ikeko na bango esiki maloba na bango esiki batalisman na bango esiki au nom de l'esprit au nom du feu bazika moto inondation ekotela bango ekotela bango emela bango baosea ya molimo bafleuve ya molimo ekotela bango emela bango au nom de la foi au nom de la parole loba na longoli makila nyonso ya botutu ya malédiction elongwa na nzoto na ya makila ya molimo mosango makila ya ngolu elandanga esprit ya maladie et disparaît esprit de mort et disparaît ma complication et disparaît au nom de la foi au nom de la parole au nom de la parole yo mokolo ya lelo yo semaine oyo yo mois oyo yo année oyo na kosilisa yango na kombo na Yesu amen etela ye maboko basi alongisi yo etela ye maboko po azali victoire ya bomoi na yo oh esprit victoire ilembo ya victoire elata yo ilamba ya victoire elata yo chapeau ya victoire elata yo couronne ya victoire elata yo basapato ya victoire elata yo makar ya victoire elata yo bachaussette ya victoire elata yo ensemble ya victoire elata yo montre ya victoire elata yo chaînette ya victoire elata yo bague ya victoire elata yo au nom de la foi amen fanda nkolo apambola yo nkolo na yo ekomi kitoko okomi pepele baboyaki bobala okobala okutana na mobali ya yo okutana pe na mwasi oyo azali ya yo oyo baza ya yo te balongwa na nzela na yo bana na yo bapambolama bakende liboso bazala esengo na kati ya motema na yo amen dimanche une autre vraie prière pour la délivrance ya bomoi na yo pour na lelo tosuki wana pambola ndeko de gauche à droite merci. Esprit tout seul puissant, everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye à débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey. Oyo nde moto. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe.
esangani basila kosuka ekomi molunge yango tobengi lumbe lumbe mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi lokola Pharaon suka ekozala somo mingi vengeance kanga bango. Pona nini oyokaka te Corée d'Atambira bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyokaka te yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na lumbe lumbe. Yo awa pe na vengeance mwana na mwana bendana yo mpe ya mikebisi kasi bana na Nzambe bozala tranquille, boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika, mokola suka ekozala na Europa, mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo bunda na moto na mai yo mpe na mopepe. Bien aimé fongola motema na yo, changer position. Mokola suka ekozala na bandoki, mokola suka ekozala na barishe, mokola suka makambo ye mabe politique mokili chauffe yo merci éternel yo merci mon père, merci esprit tout cette puissant. Mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo, mokola suka ekozala na lifelo, mokola suka ekozala na lifelo yo yo mokola suka ekozala na église, mokola suka ekozala na église, armée à justice ekozala na église esi ekiti yo à mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga bango de l'éternel vengeance kanga bango les jours de mon père aujourd'hui c'est le jour de vengeance oko échappé ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo mokolo ezali ekozala somo mingi, mokolo ezali ekozala na Kinshasa, mokolo ezali ekozala na Katanga, okokimela wapi na est ouest to nord to na sud na Kasai on Afrique baby yo